Madeso ya bana mpenza, osokoli, ozwi vraiment bachemise no babien ya bagriffe, ozwi mpenza mokoto na yo, oyo ovanda pour dire des bêtises sur Héritier Watanabe. Peut-être, laisse-moi te dire, devant caméra, peut-être oza ta mosusu parmi mpe bato ozalaka après caméra mpe okoti kuna otole. Elobi ye moto amemaki. Yo nalobi te, sikoyo neti madeso ya pembe, okokóma na courage wana ndenge nini? Madeso ya pembe to madeso? Nga na change ekombo etellement fou, ye mpe change ya baleader ya bato bakombo. Madeso ya pembe ko neti na ndenge nini ozwi mpe chemise na yo te coiffe, oye pena na kiti oyo, oye pena na kiti oyo, ovandi mpona oloba babêtises na nkombo Héritier Watanabe. Ke bato ya mosusu na kuzu okendaka mpo obetaka porte wana, ezalaka ya je bana, ezalaka nango mpona moto nyonso aki osenga po wata tofinge. Lelo so okutani na nzela, ebise vie nzala na lie te, ape soki olia charge, mais madeso mpe moko déborde bongo te. On atali yo, il faut débordele bato. Omoni baplace okendaka wana, bawarrior banani, place osimbaka badidie Lacoste wana, bamayo na yo déjà, omoni bamayo faible na yo ko epai watalaka oyo omeka mayo faible te, non. Oyenga na ye. Mais yela mpe ya mpaka. Nani? Ya mpaka. Te, wana avie. Boyo. Nayebi bino, omoni Berlin, nayebi soki film ya mpaka, atala yango, tokomi na quatrième épisode wana. Otikali korapprendre, atala premier épisode te. Premier épisode ya mpaka na répondre te, ti tokomi na 6. Non, orépondre eloko te. Non, na répondre te, otala yango lokwa série, mais na fin nango nde bomona ayeba ebele babibenga ba Bruce Lee, mais na suka bakóma ta mosusu eleka te, aza mayo faible te. Yo il faut zonga, omoni ozongaki liboso kolela mbongo ya promotion, ozwa te. Donc yo il faut continuer makambo ya papa Hervé. Donc papa Hervé na Héritier Watanabe nde baza na baza bandeko. Papa Hervé, miel de son de plique, biso wana babenga yango elobi odile manzaka wana, ezalaka makila wenge esotaka ere mo ekosote mpe tomoni Papi le Prince kuna na Sankara basimbani, c'est comme ça. Wana eza wenge. Omadiso mpe ministre ndeni yo omema Héritier Watanabe kuna, yo na Héritier d'abord bosolola na telefone te. Ah, seke mosala wana tosala bien te. Eloko nga na yo vanda, namoni papa Hervé na église, naki oloba nike nga nde nabenga ye, bato bamema papa Hervé kuna e na sens. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec divin bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Jésus, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te, vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez, on n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo. Voilà, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure où laquelle vous allez me suivre. Moi, votre présentatrice, Awa Chibas Business Class de la presse congolaise. Merci na papa na biso, Nzambe oyo azobatelaka biso, azopesaka pema na santé, oyo azobatelaka mboka na ye mobimba. Sa te soki Nzambe atie liloba te, biso baoyo toza na liloba ya kopesa te. Et merci na Nzambe na biso mpo azopesaka pema même na général manager tonton Clovis Fimpa, mpo azopesa mpe pema na tata mwasi na nga, mama Doris Fimpa, et puis à l'âge du stade de Martyr, tonton Gila Fimpa. Et puis merci na baabonnés na biso nyonso ya Congo Esengo Officiel Télévision Plus, mpo bozocontinue kos'abonner massivement na chaîne na bino, ezosala nga bien. Et puis ya important eza mpo bokomi kopartage. Namoni on dirait tomati, tocontinue so komata, tokomata na 20K wana, comme ça topema nanu mpe moke, après na banda so kosenga bino lisusu bos'abonner lisusu massivement. Et puis merci na baye balingaka nga, na baye balingaka nga te. En passage, je dois aussi profiter à souhaiter un heureux anniversaire à ma cousine chérie Malika Ekuka. Je te souhaite que du bonheur à toi, Yaya. Longue vie, une cousine, une jumelle, une cousine. En tout cas, Et avec elle, je me sens très à l'aise. Malika Ikuka, je te souhaite que Nzambe abatela yo, biso baloba tolobaka jili wa jipe kajuluwa. Et pourquoi pas, joyeux anniversaire aussi à Héritier Sinamo FBI, maître patron, naleli maître patron Sinamo nanga, mille esprits nanga yaya. Je ne suis pas seule, mesdames et messieurs, sur cette plateau. Je suis raccompagnée d'une cousine, d'une consort. Bon, c'est aussi une cousine parce que biso baloba tozalaka na mwa bondeko. Balubo kaka so bwaka, balubo kaka boza bandeko koto moko boye. Voilà, c'est une consort, Joyce Tumba, laquelle vous le connaissez très bien. Et surtout là, on parle de tout sauf rien. Et puis tozalaka na mwa matata, toswanaka swanaka, mais lelo bocomprendre biso en tout cas. Et derrière la caméra, Ramel Wombo. Je te salue affectueusement. Je salue aussi Berlin Ngamechoul, Ngamet, Balobi C ici et Bonga. Et puis, je salue aussi mon cordon Clédiseis, mon composant de la presse congolaise. Et pourquoi pas à Mama Popo Katifola, la maman de la nation. Et puis, je vous salue aussi, Yaya. Armel Vomo derrière la caméra, Soko Fungolanga Mobima, Nazwa Ndeko Nanga, Joyce Tumba. Joyce Tumba, bish. Bimpa, malfai. Malu bimpa, mamu, bimpa. Yo. Eyo, et voilà, bonjour na ba boni nyonso ya Komo Esengo officiel. Bonjour na bino nyonso bolingaka Joyce Tumba, libenzema de la presse, la mignonne. Ah, namoni maman Popo, hein. Mbote tozo. Voilà. Et bonjour à toi, Clégie Zeis, Mukomboso de la presse. Le cordon. Le cordon le plus bio. Tala. Oh, cordon. Bio. Cordon ya sika mingi. Nazoyebisa. Cordon mwa propre. Bio na bio. Et voilà, bonjour à Saint-Patrick Ponce et moi, la générale Maële. Bonjour à trois fois star, trois fois boss. Bonjour à Bruno Lubi Kambongo ya propre. Bonjour à toi, Jaël Mia, la maman de Chris. Bonjour à toi. Bonjour, na bino nyonso vraiment en tout cas, abonnez-vous massivement na Congo Esengo. Awachi bas ba question ya yo, ba réponse yanga. Eh, namoni lelo ye sexy, seke mabe eza. C'est pas à part Clovis par rapport à Poto. Voilà. Voilà, mesdames et messieurs, je suis là avec ma consoeur série. Avec elle, on parle de tout sauf rien, je viens de dire, mesdames et messieurs. Ya aza bongo, la fille chérie aussi de Héritier Watanabe. Taille comme moi, Pas je suis chérie. la fille chérie. Ah non, tu n'es pas la fille chérie. En fait, les gens me comprennent pas. Deux fois, tu vois, les gens parlent de Héritier Watanabe. Mutu mpenza alobi na lokuta na nyonso, batiki aloba kaka parce que asepelisa monoko na ye. Déjà, moi, ça me dérange déjà, mais vu que Ça te dérange tant que Ça me dérange déjà en tant que d'abord je suis congolaise. Sa journaliste, sa fille chérie. Non, pas sa journaliste. Ekodérange nga d'abord mpona na mwana mboka awa. Le fois totala bainsulte mosusu ndenge ekendaka, otali olobi te, nga mpe naa na nga na monoko oloba, mais ere mo olobi ya non, basala po cope na bango ekendela déjà bongo, bato mosusu bateka déjà mpasi mpona ofinga. Po asomba pantalon, po afuta ndako na fin du mois, il faut afinga déjà de 1. Donc soki biso tosala yango te, c'est pas parce que tozalaka na monopole ya oloba te. Toyebi koloba kitoko. Toyebi na biso mpe peut-être na baquartier mpe tozalaka babrutal, peut-être naota mpe âge par rapport mpe ya papa biso, papa Clovis nde azalaka. Bamonako tu es très doux, ça rappelle ma brutalité. C'est ça, je dis, les gens me voient très timide, très timide, parce que je me respecte awa. Ok, voilà. Mais des fois aussi, ça fait mal. Comment on a que ovandi mpenza babandi ofinga papa moko baza responsable, peut-être azwaka mpe bafamille ya bato mosusu en charge. Ça fait mal déjà de hein? Déjà en passant, j'espère. Déjà, j'aime son travail. Nalingaka Héritier Watanabe parce qu'azalaka vrai. Soki réellement oye pembeni na yo, oza vrai, olakisi vrai. Déjà place wana, déjà eloko esalaka nga sikoyo bien ya Wata yango wana. Ocomprendre, eza Wata na Miel de Son. Baza genre ya bato moko. Miel de Son aza wana, si tu es vrai, osentir yo non que tu es vrai. Mais alors, je profite aussi pour te poser cette question. En tout cas, ben, tu es aussi avec Héritier Watanabe, de fois tu es aussi avec Miel de Son. Et pourquoi pas osala réconciliation entre ba frère na yo wana, ba papa na yo, voilà. Pourquoi pas osala ke bayoka na basolo? Ah ouais, pas na biso baluba, mwana telema liboso ba parents te, ata babandi oswana. Tu sais. Non, yo, on veut bien continuer la musique. Oyebi. Oyebi kutu te biso bana. Baluba so mobali atelemi oloba. Naloba te, na oloba te, faut tia mutu na se kana oyo mobali alobi. Après, mais peut-être ata bakilelo na biso nde mpe ba mwa rébellion, et puis voilà. Mais déjà biso de Baluba, déjà clair, baobalo déjà bovandi kinzondi, c'est ça. Eza babiloko oyo balobaka na mwasi liboso mobali nila kozwa. Epai ya biso Baluba, bana Baluba nde bazalaka boye, tozalaka mwana esengo na biso eza nini? Parce que bapesaka biso conseil ke batelemaka liboso ya mobali te, batelemaka liboso ya noko te. Biso tobengaka bango batutu en fait. Batelemaka liboso batutu te. Naso tutu aoloba, ata oza na raison ndenge nini, faut calmer mpona malédiction. Bibenga bongo kaka petit kaka aza tutu. Te, azonga mboka ya bango. En fait, c'est comme ça. En fait, là déjà tutu azoloba, oza na droit ya oloba te, mpo biso malédiction, mpo Baluba etambolaka ndeti na facilité moko. Biso malédiction ekozala ata na liloba kaka boye, mpo discute to mosusu na papa, mpo discute to mosusu na tutu, mpo to mosusu osaleli oyo bongo ozwi malédiction. So otali bien, biso bana Baluba vraiment na bandako tozalaka mpe timide, tozalaka ata papa ozoloba, otaka. Otie mutu na se. Otie mutu na se, mpo ozobanga ozwa nini, mpo vie makambo ebele. Donc j'aime déjà Héritier Watanabe, nalinga mosala na ye, po so oza vrai na ye, oza vrai na ye. Donc so ozaka vrai, oyebi so mpenza awa awa vrai. So mpo oza faux, oyebi oyo nde aza naza faux. Tolinga osoutenir baartiste musicien na biso déjà na makambo basalaka. Oyebi ke ebele baosala ebele, mais apparemment mpenza mokili emona bango bien te. Et toi, tu encourages Héritier Watanabe amaka Ferre Gola respect? Ah ouais, déjà je suis ici pour te dire, j'ai jamais vu Héritier Watanabe kovanda kit a manqué Ferre Gola respect. Voilà, déjà bato baotala biso baomona déjà question non, c'est faux. Comment? En fait, c'est faux parce que ça ezalaka guerre moko ya bafanatique. Attends, je veux te dire une chose. C'est-à-dire, tu vois, aujourd'hui, tel comme là, toi et moi, on travaille dans cette chaîne. Hein? Du coup, ben, si aujourd'hui, ça arrive qu'on manque du respect à un autre patron, c'est-à-dire mokili ekoloba na biso, elobi soki bozobana kaka bapatron wana respect, c'est parce que par exemple papa Clovis moto atindi biso. Mokili ekotinda biso ke bapapa na biso nde basa. Voilà, premièrement, tofingisaka nde baparent. Voilà. Laisse-moi te dire. Deuxièmement, soki chef orchestre ya Héritier abimi na TV mpo aya ofinga. Déjà, c'est que de un, wana eza déjà le passé, mais je vais essayer de répondre. Voilà. Tikelanga vraiment ta, laisse-moi te dire que Héritier Watanabe avanda na kiti te po ayebisa motu ke va, fais ça, fais ça, non. Eza faux. Apparemment déjà Wata, non, déjà alingaka na ye te ke moto oye na TV ofingi, mpo ayebi ke elata Héritier Watanabe. Qu'est-ce que Héritier avait fait oyo esala que qu'il est comprendre que? Mais laisse-moi, chef Mishka aza à l'aise. Ngai nasalaka awa na Congo Esengo. So namoni likambo boye mpona papa ya biso Clovis, naza papa apesanga permission te, je vais partir. Mais so notre papa Clovis opunir nga, oyo oloba te liboso bato nyonso ke apunir nga. C'est comme ça. En privé. Laisse-moi te dire. Héritier Watanabe, koleka ya chef Miska, c'est pas dire que Héritier Yovana qui faut dire aux gens non. Écoute, si c'était le cas, on a vu trop avec de fanatiques, bah, fanatiques, il y a orchestre. Laisse-moi te dire, aujourd'hui, vous allez accuser Héritier Watanabe, besoin accuser que Aza Amuto, Azo Tinda, Atinda, question mark. Oyo eza ke atinda chef Mishka mpo aleka aloba. Est ce que chef Mishka amoluba amwa moke te? Et laissez-moi vous dire, les Donc, ah, le matin, oui, matin, midi, soir, on parle que de Héritier Watanabe na ndenge mabe. Qui sort de la team Wata po ya koloba? Non, oya te. Matin, midi, soir, Héritier fait ceci, Héritier fait cela. Blague oloba bongo, Héritier joue des concerts privés, hein. Chaque samedi, chaque dimanche. Papa Baritiana, papa ya Bamongli. Mais apparemment, papa tu n'as pas compris ma question. J'ai compris, c'est ça, je te réponds. Voilà. Laisse-moi me quoi. Si quelqu'un vraiment si ça face nanga. Awa, je serai clair aujourd'hui, si ça va blesser les gens. En tout cas, moi, il y a de Gaulois oyo bavandaka bafingaka Héritier Watanabe. Laisse-moi te dire, on va dire quoi? Ferre Gola moto atindaka bango, mais non. Mais non. Mais non. Biso toyebi ke C'est le même Gaulois wana ka yango wana bango wana ka nde. C'est ça je dis, c'est ça je dis, non. Parce que bango nyonso bauti kaka na Wenge. C'est ça je dis, to Wenge a tolobela makambo ya Wenge, topanzani nde par rapport que baspiritas. Bagaulois. Ya lokola papa aboti biso te. Ale mutu na mutu aki asali foyer na ye. Mais c'est ça je dis, nakomi siko place ozo ba ke Héritier Watanabe atindaka bato bafinga Ferre. Non, je n'ai pas dit ça, tu n'as pas compris ma question, ma chère. Je dis ceci. Tel qu'on est là. On parle d'héritier lelo esui yo par exemple parce que bazo cité héritier. Te, ngai esui nga te, mais na yo opesa juste que na yo osala analyse na nga par rapport ya oyo mal parce que tu l'aimes tellement et puis tu viens de dire que aza papa na yo. Jay avandi liboso na yo boye, quand les gens m'appellent Benzema, je suis naza journaliste oyo nakotaka na baorchestre nyonso, bayambaka nga très bien. Voilà. Parce que je fais mon travail. Au milieu du village. Nazaka au milieu du village, mais soki ezosenga nga na défendre artiste moko parce que namoni ke injustice moko elingi esalama na ka na ye, je viens. Ala vraiment naolata bagrade na nga, nalati numéro 9, natie brassard na nga, je viens et puis je explique, je pars. Parce que l'heure nayaka nalobaka boye, l'heure nakokende nga nyonso ebi Joy, c'est une fille doux, c'est une fille tendre. Oui, je suis comme ça. Mais laisse-moi te dire que Héritier Watanabe osinda moto asinga Ferre te. Parce que Ferre aza déjà bango bayebana. Na bafanatique mosusu toye, je peux dire qu'on est en général toye lelo. Koye lelo wana toyebi te awa ngana tozala a na bureau lipa tokatani. Mama popo to mosu aye na sucré na ye, tobotoli, tomeli. Boyebisa biso te ke lelo so tokomi na bambongo, vie échange, mwana moko boye ozoya mpo okota ta mosusu koswana ya ngai na mama popo, exemple. Mais to na nga na oseka o parce que ye ayebi fondation, ayebi mpasi towuti. Arrête de dire que Héritier Watanabe aotinda ndeti nani, mais non, non. Eloko ezalinga mpasi eza nini? Héritier Watanabe aye olekisa, en fait aye olekisa bamoment mobo oyo eza vraiment difficile. Awa nde tovanda bobi ke so tozwi eta likambo oyo eza notre papa Clovis aolala te. Voilà, ça c'est vrai. Aolala. Olala te, olala te. Ye mpe na mare nde bazalaka bongo, bafukamaka, baotia biso vana baprière, Nzambe ebatela bango. Totambolaka na bamoto, totambolaka na makambo ebele. Mais laissez-moi vous dire, moto alongwe na orchestre, ake nango na mboka Guinée, bana ya bato. So exemple boke 13 personnes na 13 personnes on a déjà là. Déjà, je profite aussi pour te poser la question. Eh ben, comment est-ce qu'il va? Bah, batikala qui? Ouais, orchestre la team. Bazo soin na bango et puis bazonga quand? Oui, ça va déjà, tout le monde ça va. Bah, oh, batikala qui wana. Voilà. C'est juste pour nos ba traitement, hein. Moi, ba cicatrice. Donc, Dieu moyebi. Congo na biso AP par rapport ya hôpital ezala mona ba négligence mo. Mais ça va, tout va bien, Dieu protège, mais ça fait trop mal. Elongo maman na yo répondre. Ata so ezalaki ke ekomaki na orchestre Ferre Gola, orchestre Fally Ipupa, orchestre ya Miel de Son, orchestre tout le monde na oyo koloba. Et par rapport, on a vu le dimanche Héritier Watanabe ake kosambela. Voilà, il est passé par le pasteur Moïse Mbiye, mesdames et messieurs. Ça fait du bien, en tout cas, pour voir l'artiste comme Héritier Watanabe koleka et pas pasteur na biso Moïse Mbiye. Eza parmi ba un plus oyo Ferre Gola asalaka kobuta na ye prison, aye wana Moïse Mbiye apesi ye livre, enfin apesaki ye ezalaki Bible, je sais pas, namona yango te, mesdames et messieurs, mais à ce que j'en sache, ezalaki kaka makomi ya Nzambe. Et puis eza kaka parce que yaya na ye aleka yango, ye epai ayaki aleki to bango nyonso bacomprendre ke à part Nzambe. C'est pas parce que Ferre Gola aleki nde Héritier Watanabe mpenza aleka. Bolongola un peu badébat wana parce que aya vraiment badébat moko ya mabe, ya saleté, ya buzoba, ya balabala, la rue nde tolobaka. Nzambe ebatela la rue po chaque jour tozalaka na nzela. Tomona Héritier Watanabe kokosambela epa pasteur Mike Kalambai. Asorti ya mi-ange mi-démon, akendaka déjà église. C'était quoi au fait? Auti oleka na moment moko boye ezaki mopepa mabe, 13 personnes voyage na bato ya bureau, voyage na bamusicien et tout, accident moko boye ekomeli yo. Toi, tu penses quoi, yaya? 12 personnes wana oyo bino booloba lelo, soki baliwa ezalaki, bolingai boyoka mpe pasi. Nzambe abateli orchestre, likama ya monene ekomi, mais Nzambe abateli bango. Kowuta na bango Guinée déjà nde bayaki awa, il fallait déjà baleka kaka na église. Au fait, il fallait akende, Nzambe abatela ye, akende otika action de grâce na ye mpona mouvement. À chaque fois tomona Héritier Watanabe na ebandeli ya année akende otika action de grâce na ye. Action de grâce wana ezalaka nini? Eza biso na bafamille, bamama mpe basala yango na bapapa, action de grâce mpona inane, mpona famille, Nzambe aprotéger. Mais Héritier Watanabe awuti na likama ya accident, koya na ye sadaka. En fait, koya na ye. Azalaki nano obligé parce que ezalaki déjà na programme oyo ezalaki ebandaki déjà kozela ye le 5 abeta. Donc aye na kokóma na ye, tu sens que orchestre ekomi, bato mosusu, bandeko mosusu bayaki kaka juste mpo toya basoda, ata likama, me tokomata, tokodefendre oyo eza orchestre na biso, oyo eza la team Wata, tomata. Parce que déjà komona Héritier na Francophonie kobeta oyo bamusicien babetaki, ezali na bamusicien mosusu déjà bazali na badouleur, mais andimi abwaka oyo ye moko abaki ke orchestre na ngai eza en forme te, parce que bato ebele baza te. Bamisusu babetaka na bazali bamusicien ya nini, ya deuxième équipe, mais vu que bango kuna barépétaka nde toyesaka bino, ezalaka très important korépéter, bakangakanga déjà babiloko mosusu, mais bapesa ye biso ka le meilleur. Après wana avandi, alobi: "Non, non, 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 na nga na bandeko mpe bazalaki na Guinée, tokende na kopesa mpe Nzambe yango merci. Totika action de grâce na biso, Nzambe atala la team Wata yango oyo Nzambe aboyi kopermettre na ye bato bakufa, amema ngambu." Oyebi ke soki oza musicien akufi na orchestre, balobaka leader motalemu, mais kotika bango na maboko ya Nzambe. Nzambe aépargne ye, Nzambe abundeli ye. Awa accident ezeli omo ezalaka mabe. Est-ce que Joyce, c'est une manière donc baartiste nyonso bacomprendre lelo nde tomonaka ndeko na biso Fally, tomonaki na Mai Kalambai, bakangi mpe boye aigle, toyebi, tomoni enfin, comment on appelle, Héritier liboso azalaki nanu na pasteur na biso ya liloba, pasteur Konde. Apo toye tomoni Ferre Gola na Moïse Mbiye. Lelo su toye su tokuti Héritier Watanabe na Moïse Mbiye. Est-ce que ekomi Awa, excusez-moi d'abord, déjà question no na kati oyo, excuse-moi. Awa kozala na bapasteur, faut ese baleader to baartiste musicien, il faut ka bazala na bapasteur moko ya bondela. Non, kosala sadaka ekipaka te. Sadaka nakobima na nga mpe napesi baaveugle awa, epekisi nga napesa baaveugle ya Wilere, epekisi nga napesa baaveugle ya Kitambo? Non. So tomoni epa pasteur Konde akende kosambela, peut-être akende mpe otika action de grâce na ye moko. Toye tomoni na Moïse Mbiye, c'est normal, aye ye na orchestre mobimba epa Moïse Mbiye. Déjà mpe akendaka déjà epa pasteur Mai Kalambai. Ya mpe tomona na pasteur Petage, pasteur Petage kuta ya ntina ndako. Aza pasteur. Aza pasteur, tosala bageste mpe pasteur Denis nde azalaka bongo, pasteur Petage nde azalaka bongo mpe akozela mpe prophétie apesi yo. C'est pas dit que aza musicien ya pasteur moko te. Peut-être to mosusu église Wata asambelaka, peut-être église oyo mpenza akendaka nini boye, to mosusu toyebi na biso mpe église omene église wana mpe azala nde so akotini simple, asambeli, asisi, akei. Mais ateleki peut-être dimanche oyo nakende nango mpe Moïse Mbiye mpo napesa action de grâce na nga, bazwa orchestre na ngai, batia yango mwa maboko nde tolobaka Nzambe asala, parce que bientôt la mpe sur la chemin de la gloire, chemin de la gloire, déjà gloire eza eloko elobaka mpe dia makambo ebele. Tomonaka motu mpe po akende na gloire, il faut d'abord mabaku. Donc mpo bakende na gloire, tomoni eloko ekomeli orchestre wana. Bino bato booseka, bino bato bootiola, bozokoma n'importe quoi, mais laissez-moi vous dire, Héritier Watanabe wana, peut-être Nzambe alingaki mingi koleka yo, to biso koleka yo nanga. Tosalaka masumu ebele, mais pozwa mbongo okabela ata bana oyo ya babola, bana oyo ya boye, tokabaka te. Mais bango to mosusu azalaka peut-être alali pongi, baye okata ye, bana mo bafaza baza libanda, bana eloko olia te, alamuki apesi bango te. Totika bamusicien oyo, baleader oyo baleki biso, to mosusu na oprier, parce que vu que bayedaka bato, to mosusu bino na ndako boya, to mosusu na de saki ya loso ya me moto ya balabala oyo aza sali te, aye atelemi liboso porte ndako na bino awa, oyebi kopesa ata verre oyo omelela mai, ezala mwa pasi. Ezalaka mwa pasi, oui, ça c'est vrai. Mais bamusicien tomonaka, baleader oyo tomonaka, moto abongo akoki oyo osenga ye ata banda olia eloko, opesa ye malia, apesi susu na kiti. Mais à ma grande surprise, kotala madeso ya bana. Ah, en tout cas, tu avais suivi cette Comment émission. Comment nani madeso ya bana? Oui, madeso ya bana. Madeso ya bana. Laisse-moi te dire déjà, je te respecte, toi, grand frère, mais ce qu'on a moni okomo obima. Yo moko komo kobetana na ba babenga na nini, babenga ngo ni mapopo edenga na terme ya matete. Po mikolo toyoka ba terme matete, ngana awa babi matete courage lokwa Fabien liso Félix Wazekwa. Na ye vraiment vanda d'abord pour nous répondre na madeso ya pembe. Ndeti vraiment madeso ya bana, madeso ya pembe. Onde nini yo ozwa vraiment kiti oye mpenza, ovandi bien, olave chez bino, obendi mpenza mpo oyeba wana longola yo kota bapièces, oye mpenza ozwi ba kiti, osokoli mai. Désolé. Omoni eloko na bando oyebi biso ke chaque jour ye azalaka bio. Omoni akote biso na plateau bio. Omona sikoyo mabe nde bilamba te. Voilà. Omona mpe lo biso oyela biso sika sika. Ya kolobaki cordon na biso ezalaka bio o biso nini. So tobi tobalisa caméra. Vite fait, on parlait déjà de voilà. Savana. Madeso ya bana mpenza, osokoli, ozwi vraiment bachemise na babien ya bagriffe, ozwi mpenza mokoto na yo, oyo ovanda pour dire des bêtises sur Héritier Watanabe. Peut-être, laisse-moi te dire devant caméra, peut-être oza ta mosusu parmi mpe bato ozalaka après caméra mpe okoti kuna otole. Elobi ye moto amemaki. Yo nalobi te, sikoyo neti madeso ya pembe, okokóma na courage wana ndenge nini? Madeso ya pembe to madeso ya nga na change ekombo etellement fou, ye mpe change ya baleader ya bato bakombo. Madeso ya pembe, ko neti na nde nini ozwi mpe chemise na yo se coiffe, oye mpenza na kiti oyo, oye mpenza na kiti oyo ovandi mpona oloba babêtises na nkombo Héritier Watanabe, ke bato ya mosusu na kuzu okendaka mpo obetaka porte wana ezalaka ya je bana, ezalaka nango mpona moto nyonso ake osenga po wata tofinge. Lelo so okutani na nzela, ebisi evie nzala na lie te, apesi oke olia charge, mais madeso mpe moko déborde bongo te. Po natali yo, il faut débordele bato. Omoni baplace okendaka wana, bawarrior banani, place osimbaka badidie Lacoste wana, bamayo na yo déjà, omoni bamayo faible na yo, ko epa watalaka oyo omeka mayo faible te, non, eleka te. Aza mayo faible te. Yo il faut zonga, omoni ozongaki liboso kolela mbongo ya promotion ozwa te, donc yo il faut continuer makambo ya papa Hervé. Donc papa Hervé na Héritier Watanabe nde baza na baza bandeko. Papa Hervé, miel de son de plique, biso wana babenga yango, elobi Odile Manzaka, wana ezalaka makila wenge esotaka ere mo ekosote mpe tomoni Papi le Prince kuna na Sankara basimbani, c'est comme ça, wana eza wenge. Oh, madeso mpe neti na ndeni yo omema Héritier Watanabe kuna, yo na Héritier d'abord bosolola na telefone te? Ah, seke mosala wana tosala bien te. Ya lokwa ngai na yo vanda, namoni papa Hervé na église, naki oloba nike ngai nde moto nabengai bato bamema papa Hervé kuna na sens. Mais so oyebisaki papa Hervé, obetele lisolo, olobi pasteur moko. Te, nakobeta na motu pasteur ndenge nini? Mais mokili koboya. Non, nakokende nakobeta na banda no ndenge kobetela artiste musicien moko ya monene sango ya pasteur moko boye, non. Tokendaka église te mpona succès ya pasteur, tokendaka église, église eza motema. Awa kolamuka osambelaka na catholique, lelo olamuki to mosusu na chambre na yo, mwa na ntongo bapasteur mo babandaka kaka mwa makelele na moke jour anobi, ah, église oyo mpena nde eza boye, naokotango lelo. Nga na nsima na biso toza na église mo boye esalaka heure moko matinale na bango ebandaka 5 heures, mais laisse moi te dire, église wana bapesanga invitation te, eseka yo oyokaka bango chaque 5 heures na bilelo na nakendanga po nake nakoti lalo koma deta mpe boloba mpo na pasteur bolingo deti ndeni mpona comprendre bino bolingo sa po ani mpo pasteur po Ferre Gola akendaki epa pasteur Moïse Mbiye, nde héritier aki epa pasteur Moïse Mbiye comme problème. Est bino déjà nde boza na Ferre Gola asambelaka epa pasteur Moïse Mbiye? Non, baza bandimi ya kuna te, mais héritier batanda bayebi nini oyo etouchaki akende kuna. So neti madeso ya bana, so madeso ya pembe, ovandi mpenza na balocks na yo bien ya kimikolo, obendi o attaché, donc obendi mpenza bote ko bato sikoyo na ndako baotala biso, mpo bato batalaka biso baleki biso na mayele. Baotala sikoyo madeso ya pembe ti ozoloba sikoyo, oloba na nani? Goga oyo aza mpe na bafane na ye, oyo aza na baspiritas na ye, kaka nde ye azalaka golo, ye na bato mosusu ba baspiritas, keba, baspiritas révolté mpe bazalaka. Ok, vite fait, on va déjà Ah oui, mais moi je suis désolée de toi. De la femme, oh, na ye eza première son. Parce que madese pemela koloba ke yo oza gaulois. Batelaki gaulois na yo. Et oui, bagaulois nyonso. Mais nga mpe naza gaulois. Mais laisse-moi te dire, na minute oyo yaminga lokola journaliste. Te. Ntango ozoloba na yaya. Na minute oyo omoi nde naza boye. Nga naloba yango, baspiritas baza bafanatike oyo bazalaka na sagesse, mpe bazala na bafanatike oyo bazalaka na maturité. Nakei bazalaka bato bazalaka na maturité. Baspiritas, ata bowelela nini, ata bowelela nini, so baesai bango kaka bango le 8, bazela le 8 na bango mpo basala makambo oyo yaminga lokwa gaulois to yaminga lokwa journaliste normal. Non, mais nabombaka casquette na te, mama. Obombaka casquette no te, je refuse pas awa lako yaminga lokwa journaliste po ezalaki navandaki na banda orépondre ata cordon na biso, olingo oyambanga d'abord oyoka so na oloba nini. Et ce que je viens de dire aujourd'hui, badesa bana toyebani, on se connaît. Koyo oloba likambo mbe te mpo bato basepela, basala bavie, basala bacommentaire, non. Laisse-moi te dire, moto avandi ana asololaka bien na bagaulois na bagauloise nyonso. Ah oui, nalona, mais na otikala ovanda na nga a te likambo ya papa Hervé, naya nango awa naloba, mais non. Tokenda oyamba papa Herve na aéroport, tokenda na bambongo ya transport ya bagola te, tokenda kotala artiste musicien ya mboka na biso bakangaki ye. On est obligé ya omona ye azoya mpo toya bapanza sango. Bama ya miso ekita biso, eza teke bama ya miso ya sentiment. Yo kasi bama ya miso nde ekita biso ezalaka ya basentiment, non. Ma ya miso ekiti mpo komona ke moto awuti na pasi, eza ndeko nyonso awuti esika pasi awaso abimi. Okokotela bana se protéger, toyebani peut-être baspirites bazalaka bafan. Omoni baspirites bazalaka bafan oyo bazalaka na sagesse. Voilà. Mpe bazalaka balingaka baproblème te, mais nga so naye na répondre parce que nasepe na nango. Soki mpo ye ovandi olobi mpe mabe ya banani ya musicien mosusu, so nasepe na yo te, na oyaka na émission wana oyo oloba non, en tout cas je suis désolé. D'accord. Soko yo, nga kutu, série d'émission, bino basala banene. Madeko pembe, nga pe na ata yo il faut salela nga 18 émission. Ah oui, tokende yango bongo. Osali oye nga na ye. Oye nga na ye. Mais yela pe ya mpaka. Nani? Ya mpaka. Te wana avie. Eboyo tika ya mpaka. Bino moni Berlin. Nayebi soki filme ya mpaka. Atala yango, tokomi na 4e épisode. Atikali korépondre, atala premier épisode te. Premier épisode eyapaka na répondre te, ti tokomi na 6. Non, orépondre te, eloko te. Non, na répondre te, nayebi yango lokwa série, mais na fin nango nde bomona ayana ebele babibenga baBruce Lee, mais na suka bakóma ta mosusu obi ezala na ya mambo tozala nde na quartier yeye na monisa biso pasi, parce que moi je suis déjà de la Cité Verte. Oyo eza déjà quartier Cité Verte, mais komi na Selemba. Donc Cité Verte eza parmi baquartier ya Selemba oyo abien nde biso toba mwa baquartier bafrançais banini. So tozalaka na vie mome na quartier vie na awa so boobima, ayebi déjà ke partir ya ba 17 bano bazalaka da na bapalais. Vie na so bokotala ta basket boye, heure eleki, akangi bino bamapapa. Sikoyo moyo oloba nde eza te, bota vie molai ya quartier. Voilà. Ozonga na ndako, bagangeli, babeti yo, obungisi babouche. Ah, moko mosusu tosinya vie wana, tokopala ke vie alemba. Sikoyo ya lokola bajare bavie mombu. Yapaka lemba. Omoni vie nde eza na vie okanisa komi. Alobaki aza na problème na bino te, ni yo ni kati ni nga. Alobi kaka aza problème na bato na succès, yo oza na succès te. Problème te, vie faut otala succès nana osala esalele nini. Mais babwakaki yo na vie en couple epa Patrick Beckham. Omoni ngai naza boye awa, on se connaît, tu sais. On est déjà nga eloko lokola succès ya YouTube, nazala malembe. Voilà. Ah. Est-ce que tu peux comprendre que moi, avant, la bande à pas Kati Fola? Kati Fola. Et des chop chop de transport. Voilà. Mais lelo, on s'est retrouvé que Toyo Okutani yo, voilà. Ezalaka omoni ate lelo Jesi bandi oposte nga na bapage nyonso, mais na frère na nga moso atelvi wana Kati Fola, respect ezala parce que nayebi ye, moto ayebi ete. Olia fufu, mama avanda balusa. Tu penses quoi? Okende pa moto okosala émission, mais moto ayamona bawadi na salle à manger oyo eza rare, akoti ko mpe na veranda, eloba neli ota ndako na ye, azwi to mosusu whisky na ye ya cher, afongoleli bino bomela. Biso mpe bajournaliste ya lelo kilelo baimpote, amelaka na nga whisky te. Bobanda soki oyo na mpaka, soki oyo na mpaka, bowelili bobebani lelo. Aye na bavie mosusu akokoya mpe na vino ayeka abebi so ayekoswaki goigoi. Goigoi naza boye, tu peux imaginer ngani na boye nasengaka na pasi. Ya solo. Kokangama na vie wana nakomea. Goigoi babotela yo. Osoki mpe moto ekotako moto nalongwe mwana ndako. Oyebike biso bana ndako tozwa mona bakosenga mo. Tu n'as pas, mais je rentre seulement demain, ça va toucher. Esinga na ceinture. Amemi mpena na loboko koti moto tu boko mpena wana. Bavia yo eloko okangama bango te, bavia na balakisi opiaki. Mais bien Didier azalaka bien, bien Didier na kosa asolaka. Bien Didier nde eza na so bokutani mpe akutani bato pasi nanga pasi yango wana. Bavamilo muzeki ndingo alobaka ke azwa na Orange Money, eza eloko. Voilà. La film malamu place esuka nde mpasi ko bomona. Voilà, je dis un merci à Mama Popo, merci beaucoup. La maman de la nation. Mbongo ya propre, merci à notre papa. Papa Trovis, en tout cas, merci beaucoup pour ba conseil. Voilà. Merci beaucoup pour notre tosali comme nalingi ko eta merci beaucoup, merci toujours à notre maman. Oyo azalaka pembeni wana mpe mpona Tata mwasi na tata biso. mwasi na Oyebaka ke biso. mama toyokisaka moluba. Tata mwasi na biso te. Babi sika bien ndeni tokutana baluba ya Baluba ya baluba. Ojima kwetu. Jima Patrice Beton. Beton. Oh là là. Voilà. Merci na bino tolingaka Joyce. Voilà. Bo excusez nga so bomoi lelo nazalaki na mwa temps likolo parce que namoni trop c'est trop. Asko na kiti na bino Joyce boye. Wana biloko ya cordon sayaka na so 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 sala elali wana na lo. Na lo. Voilà na esko na lo nazongi Joyce kani nalobaka. Voilà. Bo excusez nga so na nabetisi bino libaku na bandako, mais c'est pas en fait, eza ba manière na nga te. Voilà. J'étais obligé ya yoloba bato Merci mosusu soki beaucoup, baoloba Joyce. bakanisaka ke biso nde toyebi oloba te, mais ntango mosusu cope yango biso mpe tosala yango kitoko, mais tolingana na biso nde te ba problème mpona ba famille mpe batalaka biso. Ye vi arapelaka bino, alobi bino botangaka, bokendaka ifasike mpo na ye te, bino bano boya na mitu keba na Moi, je ye. suis fière de- Voilà, mesdames et Je suis messieurs, fière de nous moi, allons hein. voir la fin de notre émission, mesdames et messieurs. C'est ce que Veuillez Poto vous Tombola abonner Maboko, massivement Sango. sur votre chaîne. Po totombola maboko. Te asango awa buzoba wana Te, nga naza totombola kuna te. maboko mpona Non, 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 non. Omoni Tala pema. mama oyo obotolaka place Moto te. asimbelaka Oyo eza place pema na aza nga. te. Émission eza ya nga. Ngaka nini? Nga naboyi bakomba bato moto mosusu awa. asimbelaka motu pema aza te, moto asimbaka pema eza Jésus Christ de Nazareth. Ye atindaka toki otanga ifasiki mpo na ye, nga na kati émission mpo na lelo tosuki awa. Merci. Bye, je vous dis au revoir. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec given ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden, invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te, vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On est